Kwana lelo Babino commandant Joly, commandant sécurité, na RCK, na CRC plateforme. Pourquoi lelo na na minya oloba te, tosi toloba pe tozo continuer koloba. Mais ezana ba congolais oyo bazana nukolala, bazana nukolota. Mais réalité ezali na kati ya Congo, na kati ya Kinshasa, na East et partout dans la province nyonso. Et que la vérité biso bato wana diaspora biso ne tozoyeba o nyonso ezolela kuna. Mais il y a des familles, il y a des amis, des collègues oyo tozoyebisa bango makambo ezoleka mais bazondima te. Mais je voudrais vous dire une chose, l'air yo zondima te ta ezoleka mokolo yo koya kolamuka koya kosutuka. Alors boyeba ke gouvernement oyo ezosala ezali plan oyo ya bango. Alors to senga siko na mutu nyonso aya kosangana na biso na kati ya komba, quel que soit groupe oyo zalaka ezana baranye salama na selbi soki oyoki communiquer que voilà réunion ya ba combattant yaka oyoka yaka oloba okoyeba qu'est-ce qui se passe na kati ya combat, qu'est-ce qui se passe na politique, qu'est-ce qui se passe au Congo. Mais ebele baza ko se méfier nango. Mais si comme mboka ngoko bundela on ni soza ko se méfier na baningo baza ko sangana na makambo baninga baza ko loba. Net na minute to zanga na bino awa na droite nanga na caporal moko azali awa. Ye moko ko se présenter akoyebisa bino awoti ndela musika awoti Kinshasa ayebelo oni na vivre. Mais pour na lelo ako pesaka moins introduction muke na moi ko se présenter boyeba epe bomona ye. Mais boyeba na sima peut-être ne monsieur Rolanda akolimbolela bino oyo ya oti komona wa oti ko vivre fraîchement na Kinshasa banda makamba ba élection ti lelo caporal bande ko nanga ba combattant boso na représenter kombo na ngai nga kombo na ngai ye tiala nazali moninga bina combattant na oti na mboka Congo. Na moni makambo leki na Congo kuna en tout cas bande ko na ba combattant botelema makasi botelema mboka zo kende mboka na biso zo kende ba combattant botelema ozala na Belgique ozala na Londres ozala na mboka musika botelema pola mboka so Congo bande ko na ngai ngana oti na Congo mondo film ndenge leki na élection ya 2011 yango bande ko na ngai na sengi na bino botelema pona occupation oyo ezala mboka ya Congo. Et puis la minute on a zoloba boye Kabila alingi a changer constitution, a changer constitution pour abima sur l'élection 2016. En tout cas tout tellement ngai combattant oyo na sur le na bino pour na bon ba film bien na Congo. Mboka ezokende mboka ezokende ngai na yuki awa en tout cas na kimi na danger kutu ba oluka ngai na kima ga bazoluka na kima pona occupation na place pour gouvernement aux la place ezoluka ngai yango na yuki awa mintu na nimba kombalata nyo salate bazoboma bazotala te ngai mintu na komi na yuki awa na miracle ya Nzambe baninga nga ba combattant en tout cas botelema lumbe mwete combattant nyonso aza na Europe en tout cas botelema pour mboka biso kende lumbe mwete na 2016 au Kabila sa suna mboka na biso te akende azonga sika uta azonga to zo mboka na biso na maboko biso mungo to imando kondu mboka na biso message na ya mwana pesi nakanisi bolandi oyo caporal auti koloba mais namoni awa premier sergent mais alobi kandeleki makasi aboyi koloba mabe makanisi boyebi toloba na kati ya combat discipline ezala respect ezala donc c'est-à-dire botosi toza biso nyoso sima mibeko mais alobi na ngai alobi commandant na muniso na alobi na koloba mabe na ko risque bopinenga po kandeleki makasi yango a s'abstenir mais nakanisi na mbala sima bokoyoka ye pona lelo tosuki na nwana mais la deuxième édition bokolanda polele ndeko ndenge autele ya Kinshasa ndenge balukaki ndenge balandie ndenge échappaki
tina ndenge akomi awa ana ba preuve ebele oyo ekoyede même biso na kati ya combat mpona koprouver na monde qu'est-ce qui se passe au Congo et comment ça s'est fait. Je dis, je vous remercie. Bandeko nanga nyuso ba combattant ba résistant na kati ya UK. Onyo sabete kenene mabaku, abetine mabaku alobiki no mukenda alobaki mabe aloba akrecha kinga atanga kikombo nanga ndenga mabe. Toza bana nzambe alobiki les pardons c'est une puissance qui libère. Les pardons c'est une puissance qui libère. Alobi ba bandeko na yo za na bango esika moko oya abetaki libaku na betaki libaku bolimbisi. Na c'est bolimbisi pour na Congo, pour na 8 millions de morts, pour na maman baza violé, to mikitisi pour na Congo, pour na Congo to za la isika moko. Oza comprendre to mato yo kaka naza pe naza mutu na yo kaka babino baza bandeko na yo baza bandeko na ngai. Toto sala makambo isika moko to za famille, to za et puis ndenge bazali kofiona bamama jeune fille eza Congo kuna ezokosala bien te esengeli bazala na respect unité humaine respect na droit de l'homme esengeli bayeba korespecte en tant que humain on ezaki message clé alors on dit déjà que biso ni congolais soit troisième mandat ya Canada mais babandi déjà na mbandaka babandi déjà côté mapona troisième mandat et formation pour le premier na kata Cameroun, le ministre Mboka Oyo, asala makasi pour continuer à Libana Mboka Oyo, asala makasi pour continuer à Mboka Congo, aïda innocent de l'autre côté. Yo mindongala, ba continuer à la prison, ba ebelo ko Mboka baza na Afrique du Sud. Non, na Afrique du Sud partout na Mboka ba prison politique, to sengi na nicho, baza Libanda ba libérer. Et puis ngamo bela uti na Congo na ekala mingi na za victime ya makambo so na komi na miracle ya Nzambe. Dema sunina na komi na ministre Mboka Oyo na sini libération Baba innocent Kabila atika biloko wana pe Kabila walinga tuna deuxième mandat dogoyi bali Mboka na biso tonaposa Mboka za libéré dogoyi message ni bauti ko mona lisusu bandi na biso na Brazzaville bauti ko benga bango na kata Brazza ka ko ezala pembe na Zamawa na tanga na télé na ba chaîne na taina leli ezama pour Mboka na Mboka kwa Brazza benga na biso kama sisi na kasi na Mboka wana Kongo wana ezana na Mboka bapaya to sengi benda antoba boss na biso bapaya balonga Mboka biso kwa Mboka
esili na libération ya mboka na biso esili mpena kabila atika mboka na biso kabila akende adégage atika biso calme kabila adégage toboye tolingi ete oui abima na président mo na cop tolingi ete abima na mafia biso tolingi président Tshisekedi yango demande projet ya mboka wana tolingi démocratie lelo balobi troisième mandat na ye na mbandaka déjà bandi célébrer balobi nini bokotikaka boye balobaka mingi bino bana ki oti Kinshasa balobaka bana ki bakombatant te bakongolais na minute oyo biso soki tolobi boye moka pa batio munduki boye babomi tozala droit koloba te na Kinshasa tozala mingi koloba te mpo bachaine eza kuna ya télévision bachaine ya pouvoir moyen te oloba ezalaki te oloba boye oyo na ndako olali boye babe tosokufi yango moyo tobangaka yango na minute onaya libanda nazoba oyo nyonso onga tumwana na afrique na congo na mboka kongo wana banga mpona bandeko na ote so bamoni oloba na image boye balobaka yo komoloba nana moko te awa mboka eza ya démocratie na kobanga te mpe na bimboka na ozonga atili kongo biso toseto comme na kati ya na batoni mpena donc oza na colère moko ya mabe azoka félicitation omoni vraiment exemple nini tozosenga na bajeune omoni ye aza jeune tozosenga na lelo parce que ma vie enough is enough parce que toyebi ke biso nyonso tozomona ce qui se passe au Congo nous sommes des Congolais toza bacongolais ya makila oyo nyonso oyebi ke aza congolais ya makila il faut azala concerné ya mboka na ye parce qu'on ne peut plus marcher comme ça toko marcher beauté yango toya wa liboso ya parlement toza na Angleterre awa to liboso ya parlement epa ya David Cameron toye kolela premier ministre toye koya kolela mpona mboka Congo. Il y a des morts qui se passent au Congo. Bakangi Guillaume est arrêté, Guillaume Nongal est arrêté. Jusque là, Bimate, Poutine est arrêté. Injustice au Congo. Donc on en a marre de ça. Yango Toye qu'on est là parce qu'ici il y a la démocratie dans ce pays. Yango Toye qu'on est là comme la démocratie, qu'il y ait la démocratie dans notre pays. Comment un pays comme le Congo, un grand pays comme le Congo, on a des politiciens, ils font rien, le peuple souffre, parti violé chaque jour. Donc, on confond dans Congo, Azana Makila Congo, Koki confond dans Kimyate, tant que Mboka n'est comme occupé. Yango biso toye ko telema pona to libérer Mboka na biso Congo. Donc il y a la paix dans notre pays Congo. Et la politique qui doit changer dans notre pays. Toboy ba troisième mandat dans Mboka wana. Ça c'est pas Ezanda kwa mutute. Les institutions c'est un pays où il y a des lois, où ils ont des institutions, ils ont des constitutions. Ceux qui mandent nous ici, tika pouvoir. Ici nous voyons ça ici. Ceux qui mandent le premier ministre ici, nous sommes remplacés. C'est pas une maison de quelqu'un ou bien Zali Bilanga Moutoubouka vendre jusqu'à l'infini. Non, ça c'est pas comme ça. Nous avons appris la démocratie, ceux qui mandent ici, au tiki pouvoir pays. Donc c'est ça, il y a beaucoup de gens qui sont là pour c'est ça que nous voulons. Donc, le message n'a pas que le peuple congolais, si on zali dans le monde entier, tellement pour mboka na yo. Mais le peuple congolais, biso tozalara, ne bandeli tobo ya likambo. Donc la mandat boye, baliwa bakisama nani mandat lisusu, dozo telema. Mais après wana to le mandat biso, abakisi troisième mandat. Ne bolobi mais cette fois est-ce que peuple benaza makasi pona tenir pendant échec ya gouvernement wana. Et là on a kosenga na bana Congo. Miso efungwama. Miso efungwama toza na buzo bateto kota na ba corruption te na les problèmes qui nous les autres la biso pas c'est ba corruption. To telema pona mboka na biso to mona toza mayele tozali komona pona mbandaka ba betele maboko na mbandaka déjà ba bandi propagande mais parce que baza abruti ba ebelo côté bazo comprendre c'est ça il faut qu'il y ait des gens net tozolo ba boye mais c'est comme ti ata na mbandaka ba comprendre que non ezali ba aventure bazo sala batu parce que tobani bandaka la banda premier mandat ils n'ont rien fait basali leur côté alors to voter ba tu vois. Non, c'est pour cela que l'unité va libérer les politiciens, va libérer les Koutino à Zona Kanga Mati, le va libérer. Yomindonga a été arrêté, va libérer. Yango to telemi jusqu'à Nasuka, toko lembate, toko fa titina Nasuka. Nous sommes les Congolais, c'est notre pays. Les amis Mbok bako batika la biso to zala pour kobunda pona yango. Donc c'est ça le message. Il doit partir, c'est ça. Voilà. OK, ndeko na moni lobby nangala tuna mutuna. Lelo tomoni na marche awa
normalement tous à la rata moi plus de 100 personnes. Message en Europe ça va ndeko congolais UK, il y a monde entier parce que tous a mobilisé mobilisation monte to moni pour na bandeko baya parce que babi une masse m'te ça la rappelle que non bat ba mona que et ça l'appelle changement pe ya makambo quoi. Message no ezanini pour na bandeko na biso yo bazo ki message peut ba liété ou peut-être bazo pe message té. Bon, pour la réponse, merci pour la question. Nous répondons au boye. Oh, nous sommes déjà, ça représente déjà le pays. Oh, il y a des problèmes, mais l'essentiel que tu y es, tu représentes le pays. So, tu as un Nzambe, on a été battu, c'était les apôtres de Jésus. Et les 12 apôtres, il y a 12, le Nzambe est partout. Donc, on va dire, Ponami, Bangonde, Bakoponama. Donc nous sommes là les Congolais, nous sommes là au monde de Sozalia, même 2, 3. Même Ibalemi Sak, comme Nzambe, Nzambe Zakat Nabango. Donc nous allons à Biso comme Bazoyo Kango. Babi que nous sommes là toujours pour la Congo. Donc, mais dans Bandeko, Congolais, nous sommes tous les Congolais. Boye que Mboka na Biso Bandeko na Biso tout bazo souffrir na Congo kuna. Congolais à Congo comme le premier pays à continuer à bambongo na Western Union, ça ne peut pas se faire. Toujours souffrir pour la Mboka en Europe pour la salle pour continuer en Afrique. Alors si les Congolais acquis bien, te mettons à sous la première continuer en Mboka milité. Alors nous sommes là pour combattre pour la Bunda pour la Mboka na biso à libérer. C'est ça notre problème. Donc baya tes problèmes mais tu sais bango baya pour la Mboka na bango, za Mboka na soko za Congolais donc il y a pour la Mboka na yo. Mais soko pour yete ba o bazoya bazoya pour la Congo. Problème ezate. Albert Mukende, le président ya combattant quoi. On le banni na question na tuni ndeko. Donc la président va combattre mais za boulot to sala za pour la Congo hein. Ni musale sala matala na souci ya batindeko na biso bazokanga bango justement na pouvoir wana occupation nde yango wana musa tozosala mpona kobunda moni international congolaise wa déjà mpona badroit bacongolais nyonso ye akipaka te ozala ekolo nini ekolo comme ozaka congolais todéfendre droit na yo yango wana moni todéfendre badroit bacongolais oyo baza arrêté injustement yango tosala tobanina na campagne ya Diomi Diongala po abima na kati ya prison vendredi prochain le 25 tozali awa mpona baprisonnier nyonso ya mokili bomi baplace bazali yango tosengi na bandeko na biso bango bayesi de tobose baprisonnier biso tozana ndeko no moko Kanamba Kangaye Kabila Kangaye yaka koyebundaka nango lelo bayete zala honnête répondre na micro ya bana London News parce que ça la bien que loko ozala ngo poto yebi na UK awa to yebi eza mutu moko kaka oyo asala que asenga ba demande ba marche to yebi eza Albert Mukeni mais lelo esala ni ndenge nini que batu fulo oyo bande ko ya awa lelo bayete non honnêtement et ça la rapasi mais na koyebisa yo que stratégie au biso to sali tozosenga na police tobika tozana besoin ka batukaka 20 pour ça piquer ça na marché te que bon piquer na marché biso to benga ngondenge il faut koyeba donc stratégie tozosenga na autorisation na police pour na terme na ba mikanda te omona tobi tozaka 20 awa izaka l'essentiel message eleka les marche idée ya munene to préparer o ikozala le 28 yango batu so akozala wani kozala marche na ebele weza nango marche te batu akoya ta mi balata misa déjà piquer l'essentiel tala yo mo monita ba message zo leka l'essentiel message zo leka zaka différent batu va comprendre ka te marche na piquer weza piquer les marche te marche binda batu bakoya ebele mo kimombe kozala awa les 28 et juin les événements planétaires. Oui, ce n'est que normal. Ceux qui ont béni ici, ils été toébi. Mais ça, bon, la qui parle makamwana tina sina mais ça là, les abats ils sauter. Ceux qui ont appelé ça les kabouana ou continuer dans les bagatés, dans les malangati. Les bilans bandés qu'on a gagné bazalaka. Mais va coller dans la banque. Parce que les lobbies nous avons combattant, tout le monde est collabo. Namuto ça les lobbies comme la moulo là yo collabo. Namuto ça collabo. Aza collaboter. Bon éclaircir biso pe. Bino za petit la biso. Petit peuple. Na été petit peuple te bino za ba relève la biso. To moni le yo yaka. Bino za boko biso to na so la biso. Bino ne boko tika la awa bozo mona makamonenge zali balukuta banini boko mona batu ba yebi misala. Bino bozo tatir ke ba collabore ngo ba monana. Ngai ate obenga collabore ba ngate kosa sanga ele pochanga logo te pona yebi misala na osala na kibana ngate. Donc
vérité toujours ebima kaka na Londres bakama polémique ya ba collabo yo moni bana London News oui simbi jeunesse ya kati ya UK en tout cas merci rencontre na pour benga ngo FOMODIAC donc FOMODIAC il a ici forum mondial de la diaspora combattante donc pona ba bundeli nyonso diozo lo bakere diaspora oui ba diaspora ke batokiseni hein oba msuba bundaka te biso oba bundeli mboka nde oyo pour de pesa lokumu pourquoi te lobi les à Londres pourquoi Londres est la capitale mondiale ya résistance batu banda masolo les amis mokili mombe yebi ke bana Londres banda masolo yango bana Londres ngo ba bengi sikoyo ba groupe nyoso to sangani toza esika moko ba groupe nyoso ndingo zo monana kolanda te ke o baza te toza famille toza kaka liloba moko RCK à Londres ya général Ngando toza ne esika moko au conseil de la résistance secrétaire général Bokekese Nevada toza ne esika moko nani na groupe mususu nini kokimanga CRC hein bango nyonso tozana bango esika moko batu nyonso CRC ya Jean René hein CRC Jean René Yoto azali oui. CRCP plateforme ya plateforme ezali oyo ba Eugène Kanga ba Kali ba nani susu moi ebele ba oui ba CRC ezami balé donc polimbisi o bali su ba kombo na zotanga te mais bango nyonso wana tozali esika moko donc les susu moi ba busy pour tant de quoi ko kele nyonso nazo zonga kaka ndako po nazo voyager na okele susu Paris balobi pe ba voyager l'équipe mingi mais na ko ça eza diplomatie Tony Blair toza ba British Tony Blair a bebisa biso da diplomatie te baka momona na sala kaza diplomatie na kenda comment eza na kenda pour la plaisir eza diplomatie to kola ekola veni ba British tala kaka diplomatie donc eza makila to saka ba kurango yango na tozotamula tamula de kwa na ka Paris manifestation eza samedi oyo pona avion la ba maman na Congo donc il faut tout ça bango pour moi biso to longwa wa toke tout na ke Paris na kenda pour na plaisir te et dans ça na bande kunanga ba oba sana ba problème to kuti na bango kuna eza et tout comment quoi famille to comment lokola famille moi lika moko eza na mboka na toke donc pour na biso et comment famille comment famille bandeko nanga nyonso ba combattant ba résistant na kati ya UK onyo sabete kenene mabaku abetine mabaku alobiki no mukenda alobaki mabe aloba akrecha kinga atanga kikombo nanga na ndenga mabe toza bana nzambe alobiki le pardon c'est une puissance qui libère le pardon c'est une puissance qui libère alobi ba bandeko na yo za na bango esika moko oya abetaki libaku na betaki libaku bolimbisi na saint bolimbisi po na Congo pour 8 millions de morts pour na maman baza violé to mikitisi pour na Congo pour na Congo to za la esika moko oza comprendre to mato yo